Balandi nyonso ya micro ya BLTV. Awa ezali leki na bino, yaya na bino, papa na bino. Il s'agit ya frère Matondo Jean Emilia. Molobeli ya BLTV, molobeli ya ba more ya la bonne nouvelle, molobeli ya ba na Nzambe. Donc trobaki bit ya chaîne o ya BLTV bonzambe na bosolo. Ezali pona ko réveiller mémoire ya bana Nzambe parce que trop c'est trop. Et l'autre robeta ba CTT mais l'autre ko commenter et loko ya malam oyo salama. Et micro na bizara pona ko critiquer te, ezali pona ko encourager ba e bazo sala bolamu na société na biso na art ya makambo na Nzambe. To lala ki to lamuki, to zwa ki appel, to pusani na plateforme oyo to bengi na kombo ya Fight for Nation oyo kama pa ya papa na biso apôtre Philippe Loboya. Vraiment to poussana ki to yoka ki ba idée to nazaki na premier jour ya réunion tant que membre ya média na yewana na yoka melita na zongi na ndako na biki ya isa na waka normal ba église belé ba plateforme belé ba ya peka ba maloba ba jara boye to binde ba sukaka mais kolala kolamuka makambo nazo kutana yango. On a vivre dans la ligne de marche dans ngai na Fight for Nation parce que pour le moment lokola TV zakaka eza esika ya soni tozo poussa na kawana pona koyoka balobi nini basali nini balingi basala nini bakani kosala nini. Deuxième jour na ye na koti lisanga ya basali ya Nzambe ya mboka o ya Angola. Il s'agit à plateforme to bengi na kombo ya Gopa petanga yo ki vision oyo abinga pe na otika la simate. Donc ezali pona intérêt ya royaume. Gopa mi fan ba plateforme belé ya mboka na biso Angola ba ye ko soutenir vision oyo ezali vision majeure ya apôtre Philippe ayena ngona mabele ya Angola etikala kozala te. Deuxième jour ya réunion na kuti contraire ya premier jour ya réunion. Na kuti basala Nzambe basangani bazo prier pona ko soutenir vision oyo. Bazo prier pour soutenir ba organisation oyo plateforme oyo zana yango mbe bozo mona bi TV za radio te. J'espère régir bazo image ya prière to landa prière et la simanango ne tozonga. Régie à vous l'antenne. Oui, merci. Tomoni, n'est prière donc force et association c'est la prière. Donc ensemble dans la première position. J'espère que l'andaki une intervention il y a président, il y a association il s'agit à présent frère africain. On va représenter Fight for Nation au niveau africain, c'est notre papa apôtre Philippe. Et au niveau international, c'est maman Marley Moté, sur la massacre comboté, c'est un américain. Et tout le monde a qui papa na plateau a été expliqué vision ndenge sengé ndenge zali lokola biso média toza toujours bata songi to lingaka tu kota mozindo koyeba nini yango nini kaka tone koyeba force ya papa ya apôtre Philippe ezali nini na kolandaka na mozindo tokei ko tucheba diki tango seki ya pedre abadi ko fungola biso ba fikre mususu ne tomoni que derrière papa Philippe il y a des hommes de Dieu international. On va s'appeler Simaya Vision Oyo. Il y a des Brésiliens, il y a des Américains, il y a des Nigériens, et ça n'a pas Congolais, et ça n'a pas passé sur la Kenya. On va comprendre un peu vision. On n'est pas biso BL, d'autres qui ne comprennent pas malembe. Là, n'est pas bonne, mais on comprendre malembe parce que malamongo boto comprendre ngote méthode ça la awa biso. Ce qui est yindi na mabe toko poata awa. Ce qui peut yindi na bolamu toko poata awa po yango ne misana na biso. Mais jusqu'à présent bolamu nezo ganga. Ne na kene ko joa interview na senga ki si réellement makambo eza bongo bo balancer ngai interview moko na bandeko bakali banda ya mboka. BLTV a senga ki et puis ba intervenant na ba laki biso ki bakozala na biso awa les premiers, les 2 et puis les 3. Donc il y a des Brésiliens au Brésil, il y a
baya kosala part na organisation oyo ya Fight for Nation. Baya parce que en dehors ya ministère, nous avons aussi la royauté. J'espère que mission de la chaîne à biso ya BLTV na voici la vérité. Désolé pour détailler c'est pourquoi première activité oyo Fight for Nation organisé ezali ezolobelasi le ministère et la royauté. Donc ba brésilien ba se décider ba bitokotika Brésil tozoya Angola les premiers les deux les trois les date en activité tozoya ko sepela tozoya pour ko pesa force na biso la plateforme ongabi e makamanga ni boy TV za radio te régie balancer image ya ba invité au bazotika Brésil pona koya Angola pona koya ko s'adhérer to koya ko sala part na kati ya Nisanga oto bengi na kombo ya Fire for Nation. Polanda bango régie à volontaire. Vraiment, on les a qui intervention, il y a ba invité ba brésilien bazoya et puis na kat na bango bo monde na deuxième position on a ezali président adjoint international ya Fire for Nation. Il y a pas exemple na mboka ya Brésil, il y a pe azoya na Angola awa na milulu o ya le 1er, le 2, le 3 juin. Mon frère, ma sœur, papa ya bazota musika bazoya bongo ngana yo za 0 mètre awa parce que activité le kana signe 5 juin. J'espère tozo mo da image yango le kawana bisika bozo mona oyo image ba rejet télévision awa eza bisika on a profité pour lancer message oyo pona bangolais nyonso surtout ba fandi nyonso ba fandi na mboka na biso ya ville province ya Luanda. Apôtre Philippe azali papa na maboko pete amesena ko lia na bato amesena ko sunga bato nyonso nzamba tia na maboko na ye ezali pona ye na libota na ye pe na libota dans le Seigneur. Nde mokolo ya lobi samedi akanisi pona biso bana ya Luanda invitation na pesio kozela ngo ya papier te parce que papier ozala limité to bengisi bino bana mabo bana Petrangol bana Palanka bana ya Vokumbi bana Kaskel bana Kasenda bana Prenda bana Mutamba partout bisika bolanda audio oyo bolanda video oyo pardon to bengisi bino lobby na barrio populaire na salle ya Sine Saint-Jean to zawana to te ya te to prier te mais to papa ye kaka akabola mokio nzamba atie kat na ye na bandeko bakozala na ye lobby oza na posa o partager na papa mokio nzamba atie kat na ye nazo bate mokio mpo na parole mpo bino olinga parole te nazo balipa parce que yesu atamboli na foule azoteya bazalaki moke me ntango lipa ye bayaki plein lobi bakoteya te lobi eza te mpo tolia lipa donc toza na sopa solidaire ezala lobi na signe Saint Jean tosalela sale na kati te mpona soma molunge mpona toconditionne sale te tokoconditionne sale wana nde le premier le 2 le 3 na mopepe ya bien na climat ya bien na lumière ya bien mais lobi samedi lobi samedi le toza vendredi lobi samedi toza wana signe Saint Jean mpona komela sopa solidaire ensemble avec notre papa le visionnaire le représentant d'Afrique. Il s'agit à apôtre Philippe Loboya. Comme tozala wana papa ozala wana maman na biso et puis une équipe nyonso baza derrière papa pour soutenir vision oyo ya Fight for Nation. To bengisio eza communiquer invitation à ne pas rater. Koya yo moko te boya ta 4 boya ta 5 boya ta 20 yo to la ni vidéo oyo yo peut inviter mutu aza pembeni na yo boya lobby boya venez nombreux de wana français boya to mela sopa sopa eza na quantité oyo omeli ozoi na pe na ndako do boya parce que na sima ya sopa wana eza na message pa ko lancer pona bandeko nyonso bakoya. Donc à part comme la sopa, il y a une bénéfice caché derrière ces sopa là. Donc na boy to dévoiler on a TVA boya lobby to consommer ensemble. Vraiment to bengi sibiso, nous avons invité spécial na biso et BLTV pe akozala wana. Ngana kozala nga pona kosala ki soni on a mesana kosala ya kozwa image na ngai pe ya ko publier et pas ya ba diaspora nyonso ba mourir ba na Nzambe ba zami partout dans le monde. Donc tout le monde qui sopa oyo to sala ma pa ya papa na biso apôtre Chi que je salue en passant vraiment to publier ki yango monde landa ki yango ba pesa ba commentaire na bango et puis ba sepela ki yango lobby pe to kozala wana pona kozwa image ndenge nini sopa soldat oyo ekolekela moi to komi na suka to tula sabino ke non lisanga oyo ya Fight for Nation
ezotambola makambo esengeli. Bible elobi na église primitive banai kokabola bozwi na bango na oyo banai kozanga ezali vision oyo wapi Five for Nation eye na yango. Elobi eza na posa ya bolingo te oyo wapi Yesu aza kote, parce que y a d'autres amour mosusu tomona na mokili awa nzambe kati nango aza te. Tomoni lokola exemple ya Tour de Babel, bazalaki uni, bazalaki alimenté na même pensée, bazalaki na bolingo kati na bango, mais lokola fondement ya bolingo bazalaki Christ te, nzambe bazalaki kati ya fondement ya makambo wana te. Toyebi comment Tour de Babel esukaki. Elobi apôtre Elvis, tous les rassemblements où ils allaient assises na sainte doctrine, ce sont des tours de Babel. Mais awa na Five for Nation tomoni différemment. Awa nous avons remarqué que bonzambe na bosolo. Donc fondement il y a Five for Nation c'est l'amour. Ba fa na moboto ya doctrine. Bazo partager o nzamba chekat na bango na ba bazo na prosenga na yango. Vraiment tozana ba commentaire minya kolobate parce que TV za radio te chaque étape tota mwana biso a bozomona ba image bozomona o ezali papa même na ndako na ye o bozomona na ndako na ye ayambaka toujours bato message za rapona bato ye aza mutu ya bato lebi nango ye mo so fa ngana moko na mwasi na message pezi za te c'est za na fa na bato boy. Donc o bozomona o baza ba ministre de Dieu, baza ba révérend, ba apôtre, ba prophète, basuki kana mise na bana na nzambe, ba protocole baza wana, ba musicien baza wana, ba ndimi pe baza wana. Donc papa pona la classe te aliaka na mutu nyonso, asolaka na mutu nyonso, asungaka mutu nyonso kolanisa ndenge conviction na nzambe zo memaye. Yango le sel sunya za ngo poza asunga, azana makokita kosunga mokili nyonso oyo. Mais le seul moyen ko sunga mokili zali azana posa ki ozosala la nzambe pe ozosala quelque chose. Na bana ko fondement penser ngo ba iboya ne lobby na sopa soldat to comprendre nini o ezali penser à papa par rapport ya organisation o ya Five for Nation. Et puis le premier, le 2, le 3 et dans la jour où to mettre tout en pratique. Que le Seigneur vous bénisse, portez-vous bien et de profiter de souhaiter biso déjà bon début à week-end et longona Zambe Yalola. Que le Seigneur vous bénisse. Muito bom dia, meus amigos, meus irmãos, pastores de Angola, em especial o apóstolo Felipe, pastor Edson, todos os nossos irmãos de Luanda. Um forte abraço. Estamos aqui no Brasil, na cidade de Curitiba. E eu tenho a alegria de estar comigo nesta manhã, com a presença do pastor Douglas Costa, da cidade do Rio de Janeiro, no Brasil. Pastor Douglas, seja bem-vindo à nossa gravação. Bom dia, meus irmãos, pastores, líderes aí de Angola. Que vocês venham ser abençoados através desse vídeo, desta mensagem a qual o nosso apóstolo Carlos Monteiro tem para esta manhã, para as nossas vidas. Que Deus continue nos abençoando em nome de Jesus. Muito bem, nós estamos conversando na escola apostólica, a nossa turma, a nossa classe de estudantes de África, falando sobre a queda das muralhas de Jericó. E eu quero passar 2 códigos secretos das muralhas, da queda das muralhas de Jericó. Jericó era uma cidade fundamental para a tomada de toda Canaã. Josué entrou na terra prometida porque ele era um general. Deus precisava não mais de um líder manso como Moisés, mas Deus precisava de um general de guerra como Josué. Por isso era estratégico a tomada de Jericó. E quando ele entra em Jericó para tomar, antecipadamente foram os espias e encontraram uma mulher chamada Raabe. Raabe foi aquela mulher que acolheu os espias de Josué. E a orientação dada a ela foi de que ela precisava colocar um fio, um cordão vermelho, um cordão escarlate na sua janela quando Jericó fosse derrubado. Nós paramos para pensar nisso sobre os princípios do reino, principalmente sobre o princípio da propriedade. Deus ensinou o povo de Israel que era um povo ligado à agricultura. Deus ensinou a eles sobre primícias. O primeiro é dado a Deus. O primeiro a oferta, primeiro é o dízimo, pertence a Deus e entregamos a eles. Então o povo de Israel, quando eles iam fazer a semeadura, o trato da terra, quando era o tempo da colheita,
A primeiro ramo, a primeira planta que nascia na terra, era um raminho ainda. O judeu pegava um fio vermelho e amarrava naquela plantinha que nasceu, porque foi a primeira plantinha que nasceu. Porque depois toda a plantação haveria de nascer, eles não sabiam mais qual era a primeira. Então eles amarravam uma fita vermelha na planta, e quando a planta crescesse, tivesse na época da ceifa, da colheita, eles sabiam que aquela planta foi a que nasceu primeiro. E aquela que nasceu primeiro eles não podiam tocar, porque aquela planta pertencia ao Senhor. Era a planta que eles levavam ao templo para consagrar a Deus, aquilo era a primícia. Quando Josué entra em Jericó, ele fala para os seus espias: vão lá e digam para aquela mulher colocar um fio vermelho na janela. Por quê? Porque Raabe era a primícia de Jericó. Era a primeira pessoa que deu ouvido, que creu na palavra na terra prometida. Então Raabe coloca um fio vermelho, toda a cidade cai por terra. Quando Josué faz uma marcha profética, olha a importância da marcha profética. Eles caminham durante 6 dias ao redor das muralhas de Jericó. No 7º dia, eles dão 7 voltas, porque era do Senhor. As muralhas caem. Quando as muralhas caem, a parte do muro em que morava Raabe não cai. Por que não cai? Porque tinha um cordão vermelho. E o que representava o cordão vermelho? Representavam as primícias. Era o primeiro. Então Raabe era o primeiro. Tudo pode cair, mas aquilo que é do Senhor não vai se perder, não vai cair. Por isso Raabe foi preservado. A entrada do povo de Israel na terra prometida segue um cronograma tipológico sobre tomada de territórios, sobre conquista de territórios. Isso nós aplicamos também em nossa vida, e gostaria que você aplicasse na sua vida. Fevereiro agora estamos estudando a tomada da cidade de Jericó, e eu quero passar para vocês nesta manhã esse código secreto. O primeiro pertence ao Senhor, o primeiro pertence a Deus. A Ele nós damos as primícias do nosso tempo, o primeiro dia da semana, do nosso dinheiro, que são as nossas ofertas de primícia, e o nosso dízimo. O dízimo pertence ao Senhor. Tudo pode cair por causa da pandemia e da crise econômica, mas aquele que é um dizimista, aquele que é um ofertante, aquele que tem um voto de primícias com Deus, Deus vai fazer com que você permaneça em pé. Um forte abraço a todos vocês. Voltamos nos próximos vídeos para a continuação. Deus abençoe.